Capage TV. Capage TV. Zomona vient à biso de Nilesi. Vieux wana so landie musisa mutego katanaon actuellement. Ko raisonner au bloqué. Tant aussi au bloqué au sali AVC. So landie vient à biso. A commis un homme inexplicable. Tozo comprendre te et l'on ne se carne quatre na moto. Mariage de Kolabiso. Est lié abala jaune, abala noir, abala mwindo, abala pembe, wana eza shwanaye. Ozo comprendre, eza shwanaye ata bali libanda mboka ba sœur église. Bokenda nde ko lukanzami okenda oluka pasteur ti. Pardon. Bazanga tina botika me bato valeur bokindi. Eza sélection ya monde des ténèbres. Balingi kolongola bateau ba osunga. Bateau bossa quelque chose, c'est la sorcellerie. Yango, il faut que téléma na mabondeli au bandi koyemba okomi mbala moko pasteur. Fabi yangonde ya binonde zo futa ko loyembo zo futa isute. Mais loyembo zo futa te, molimo ezali soute. Est-ce que lelo to sala ba campagne na la wa oyembo? C'est ça. Soki lelo ngana a pas sa campagne c'est désormais no bimsal boom na no bimsal nini o kamwa. Bimeyonga na bi ozo chasser ba démon. Il y a un peu de bon de la pola, mais comme comment là. Papa, au redezo yango. Est-ce que biloko na ngese yaki? Koko teleza mbote na biso? Mbote? Mama Capage. Yo posa. Ah na redezo. Na conteneur. Na conteneur bakaro ya chantier. Ba yebisinga sérieux za makasi hein. Eza pe na agence ya mbongo. Soko tindeli mutu mbongo pona kozwa yango eza facile. Ko bosa na te au redezo eza pe na flat hotel. Bino batu bovanda kalibana mboka polala na ba condition kitoko. Notre restaurant vous propose une esquisse cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Livraison à domicile. Nanda kuna yo. Baye kotike la yo. Bino moko boyoki. Soki omonike na famille bozala kana bata mabebi loke bunga pamba pamba. Hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozwa bake kotike la yo tina porte ndako. Oredezo soki oyaka te kongwe ngake kufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Ozana poto pona kotinda biloko tela ba adresse yango wana na ba numéro de téléphone contactez Oredezo okozwa biloko na yo nengo tindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brittany sur Orge. Maman Capage, Oredezo, frappe na retour. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres,
Sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Rit Beauté a eu sous Cynthia Kapash Autiko Sokola, Apakola Kaba gamme de beauté et Rit Beauté. Bato nyos bangi tena bango ezala kaka lokola mwindu yango. Yango. Gamme o ata bébé en pakola. Olingi tena yo ekitate e matate ozaloka mwindu kitoko e o éclaircir poto na yo oye a gamme o. Mafuta na biso yango ne mikolo na to pakola. Oyo eza na base de papaye, savon na biso eza na base de papaye. Mafuta na biso pe kitoko. Ba o balingaka munoko na bango comme na moi rose bokomi ko 6 à biso da pour ko bebisa munoko te. Rit Beauté a biso oyo acné sérum oil eza pour bato bazala mo elongi ekota kota ba buto ezo sakano makasi ozala poto ozala Afrique buto elingi oyo elongi mafuta oyo solution Rit Beauté atie biso yango so omona ke batache moko esali ngai mwindu Rit atindeli ngai mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala allergie te donc nyonso eza naturel omoni ça Rit Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo basalango na kati ya mafuta soso pakola mafuta oyo ozwi serum nango otie na kati eza na inconvénience moko te oyo ata bébé aopakola yango nazo recommande bino bagamme ya Rit Beauté bozala vraiment déçu te o voyager te place à moi te place à malili en tout cas bagamme ya Rit Beauté etika okaka date donc conseiller bino bozala kaka toujours fidèle na Rit ndeti na bomona poso na beba te bosepela na poso na likolo na tingani ka na Rit Beauté Rit Beauté umela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Rit Beauté. Kapash Télévision, bienvenue et merci de m'avoir sur Balandara Bisso. Tozala Miché Kouchou, évangéliste, ayara parmi Bisso, Azara Bisso pété, ayara vraiment pour la collègue d'Isaba, Nzambe Belé, Balandara Bisso. En tout cas, merci pour beaucoup de fil, en tout cas, l'encouragement, Eza et Belé. Nzambe a pas bon là-bas, nous sommes soutenir Bisso de près, de loin, partout. Dans le baratin, on a que tant la gratuité la gratuité scolaire, ils ont raté. Moto nyoso a recépé la paix à l'ingui en plus na musala nzambe et puis une église parce que toujours construire église en construction musala nzambe za on a numéro na eza on a touché la bango mingi ba numéro ya ba téléphone nzamba sunga penza ba obazala ka vraiment motivé pour na ko saisir l'opportunité bote et musala nzambe et puis merci ko ya lisu na Kapash Télévision mbote mama Cynthia Kapash mon nzambe na sepel mingi koya lisusu na invitation ya lelo na pesi mbote na bande konyoso bazolanda na partout na monde entier na Europe na Afrique na Mbandaka na Guadeloupe na Mbujimai na Lumbashi vraiment que le Seigneur Jésus-Christ vous bénisse donc na sepel mingi pour l'émission lelo OK na sepel ya na moni Bible eza de na Luc na invité ceux qui est le moro et koki ko bima wana ou bien avant to banda émission exhortation mo ya muki avant na kota na ba grande ligne actualité bato bazolanda biso partout bazali et le koninyo ba koki saisir non e bande na ba onyoso ba uti ko fela pe ba être cher malgré to zarasu na be place ko la bible mbete même ba ko kende na ndenge ya osarana te un toma oui normalement ba jeune Likambo ya liwa tous ces derniers temps et comme le moment vraiment ça fait vraiment très mal d'ailleurs nauti ko perdre grand frère moko quartier donc il y a Patrick Kibonge vraiment il y a moko malamu donc atika ko lo baté donc to kola wana to mone et si quand même asona te si ka finga mututi vous comprenez mais vient na biso akufi bazaba ene na biso. Mais je ne crois pas qu'il y a 50 ans. Okay. Donc ça me fait très mal. Tant que vous avez donc il faut samber la macasse. Dans le bas plusieurs fois, Bible le Bible na psaume 90 verset 10, Moutoufa vivre 70 ans et puis 80 ans. Bible matin la Genèse chapitre 6 verset 3, Moutoufa a atteindre 120 ans. On a mon esprit ne restera pas toujours éternellement dans l'homme.
l'homme n'est que chair. Donc, bah, délai à il faut à ça là 120 ans. Mais le comme vraiment pas si, comme on a battu que ça même 70 ans. Battu que ça 80 ans. Et comme il passe. Donc, il y a un moment, il faut multiplier prière dans la famille, Tobimeli. Sorcellerie zali ou za ko réduire ba année ba âge ba tout na sena moy il faut ko bonde la ko briser force wana pour mutu soki oye na mokili il faut accomplir mission on nzamba tindi donc il faut pas que oye comme visiteur moko boy au sali 15 ans au koufi 10 ans au koufi 20 ans 30 ans biloko wana eza malédiction makasi yango Ecclésiaste chapitre 7 verset 17 la Bible dit pourquoi mourrais-tu avant ton temps. Pour la nini bozo kufa avant temps na nzambe. Eza mutuna bande kope fo bomituna. Pour la nini na famille. Bato ba osunga bilonde bakendaka. Bando ki botikala. Bato moko ba ko produire rien de botikala. Bando ki moko botikala. Bato bazanga tina botika mais bato valeur bokindi. Eza sélection ya monde des ténèbres. Balingi kolongola bato ba osunga. Bateau bossa quelque chose, c'est la sorcellerie. Il faut que téléma na mabondeli, que baby sa force wana vivre à 50 ans, que les 50 ans, que les 80 ans, comme même na 120 ans, tout est possible à celui qui croit. Ngai na souhaité au saint sa capage plus que 120. Amen. Vivre baye minunyo somnoko sila yo mona bakoko c'est sa promesse on nzambe apesi biso donc c'est un peu ça tout ce qui est vraiment bien bato nyonso bazaki koyembela nzambe bango nyonso bakoma bantoma Michel Coutu évangéliste koki koloba nini na yango est-ce que Roger Baka a raison que batom nyonso bazongela nzela ya lisangu to nzambe tanga benga mutu nenga zaleli. Romains chapitre 12 verset 7. Okay. La Bible dit ceci que celui qui est appelé au ministère s'attache à son ministère. Que celui qui enseigne s'attache à son enseignement. Apôtre Paul a lobi bien moto abengami na ministère na lingala bengaka ministère na lingala l'automo, voilà, okay. Merci beaucoup. Mouto bengami na l'automo na asala l'automo na obengami aux enseignants demeurer na ki enseignement obengami aux la pasteur demeurer na ki pastoral obengami évangéliste continuer na ki évangéliste na yo mais albiso awa tomoni comme c'est comme kindoki obandi koyemba okomi mbala moko pasteur babi yango nde ya bino nde zofuta ko loyembo zofuta isute mais loyembo zofuta te molimo ezali sute avant o lo balanga bo c'est que molimo ezali sute lelo awa ba to perdre ba chantre bango tu ba ko ba pasteur Ari papa pasteur nani Atom si pasteur Mike Kalamba pasteur José Ndita pasteur oh nani Matou Samuel pasteur Lombongo koma pasteur Lombongo kanisa na 1998 nous Lombongo la 1998 na bimisolo image no yembaka yakuzibula oh ouais yakuzi vraiment est-ce que lelo to sala ba campagne na la wa c'est ça soki lelo nga na a pas sa campagne c'est désormais no bimsal boom na no bimsal nini bo okamwa bimeyonga na bi ozo chasser ba démon. Comment la Bible dit ceci, selon Romains 12, verset 7. Mouto Benami na litomba na l'otombo na e akangama na l'otombo na appelle les agara moko. Nzambe so apesio grâce wana demeurer oko demeurer na ngotim ko kufa. Net nga les évangélistes ti na liwana na. OK. Atteint la comme na 100 millions de dollars na banque évangéliste. OK. Et au tenté au témoin bon mois des champs. Jamais. Pour me vendre je me suis bana ba desha na bango ba desha ngona ndeni kasi ko ba ko tape ba studio ezaka ba DMB te yoka na bisu na bisa ba to wana lo kwesa bango eza excès de zèle ozo comprendre et comme qui sentiment lelo ba chrétien mingi ba comme charnel yoka na bisa 1 Corinthiens chapitre 3 verset 3 so kititi na verset 16 la Bible dit ceci mutu oyo soka comme charnel okoyebendeni. Un charnel, c'est quelqu'un qui dirige sa vie, tantôt par sa propre volonté, tantôt par l'Esprit de Dieu. Alors, bah charnel, bah comme ming na musala nzambi lelo. Oye bah charnel. 1 Corinthiens 3:3. En effet,
puisqu'il y a parmi vous de la jalousie, des disputes, n'êtes-vous pas charnel et ne marchez pas selon l'homme. Cela montre Nzamba bengaki yo oyembo zaki spirituel lelo bino no yemba te na komi pasteur. Directement vous êtes charnel parce que obimi directement na appel pe na volonté parfaite à Nzamba. Un homme charnel, c'est celui qui dirige sa vie tantôt par sa propre volonté, tantôt par l'esprit de Dieu. Ce sont des hommes charnels. Homme animal, c'est quelqu'un qui dirige sa vie par sa propre volonté totalement. Mais le lot a pu placer un homme spirituel. Et tikali mouké. Tikali mouké, homme spirituel. Homme spirituel, aza dirigé totalement par l'esprit de l'État. Par l'esprit de Dieu. Mais les gens au tal tout autant que qui chante comme pasteur, non ebisa comme pasteur, non ebisa comme évangéliste. Qui? Il y a un évangile na Congo et commis na puissance assez parce qu'il y a des gens au Bagam. Mais pas bangonyo surtout. Il y a des gens au Bagardé, garder parole de Dieu. Au bazo pratiquer ango jusqu'à aujourd'hui. Mais tous amis qui sont nzamba sali au grâce de kozola nanga, au côté mosala nzambe azana katsa parole de Dieu, aux ungolu, aux a favorisé. Mais c'est pas donné à tout le monde. Le lobby mosala nzambe baby na makambo tozolo belo. Ozola nanga évangile nzambe, ils sont une démonstration où est l'évangile de Dieu. La campagne de Salema, le réveil matin, le bar est koufi, l'église est dans la place de bar et alaki. Aujourd'hui, ils ont sauté, ils la mité rarement. Puissance évangile les arabes. Ben film, qui va beki. Puissance évangile les arabes. Moutou a koufi à la mouki. Parce que t'as un Nzambe et koka qui t'a koufa. Liwa bandoki mais Nzamba la moussi parce qu'il est Dieu. Puissance évangile les arabes. Mouta botama qui n'a malformation mais alcool normal. Puissance Nzambe aveugle, moni. Puissance Jésus-Christ et ça rapide. Oye bande ko agir na tango akala. Bobomango. Biso tem to bomango eza na bato ba bomango. Banani. Ba oyo yebi wana. Sikoyo il faut toter les mains. Babo hypocrisie. Non, comment hypocrisie eza pe mabete. Mais ozo ko utiliser ngo comment? Ozo comprendre. Mutu so zolo ba makambo wana zolo bango bukase asa hypocrite mais azaka ndenge pas zolo bana. Yango Bible lobby, il ne faut pas se justifier. Surtout nous les serviteurs de Dieu, il ne faut pas qu'on se justifie devant les médias, aux autres se justifier. Non, tu dois seulement prêcher la parole de Dieu. Oh, bakozala na écoute ce Saint-Esprit va sauver. OK. Motolanzambe tozana openza elongo awa tomoni on dirait beaucoup ma peine la difficulté à choix par rapport que ceux qui ont bali mundele lokola Joël Francis et comme appelle ngambuna ma sœur église hein. Donc eza on dirait beti penangonga pa sœur mosusu ba se désabonner na ba page à pasteur ba mambo belé en tout cas beaucoup m'a rappelé un problème hein. Koba les anango problème ité za pe ngamboti. L'église ko bala déjà est-ce qu'ils ça ezara moi ezanango problème ité batunde bali ko memango comme c'est comme problème. Pasteur na okoloto toye. Alliance ya solo ezara la motema. O ezaka symbole elemo. Na yebi bato belé azana alliance ba ka pa na bureau. Évangile Nalanda qui on a eu, au moni pas une alliance, mais na sida. Papa Moko a eu kolukanga na bureau un certain dimanche, aza cadre munene na régie de voies aériennes. Aya ebisingabi naza marié depuis na bimana ndeko moko na ko ça l'examen à Monique. Atikelanga sida. Na ebisi maman bana que ça l'examen. Maman qui abimi négatif mais là positif. Depuis ce jour-là, nabimana maman ba na les soute so to bimane faut na préservatif. Attaque 4. Pour abattre la maman, il conseille c'est comme ko tungisa. Cela montre quoi? Ce qui motoza na fidélité au koki jamais ko tika moi sino ndako bima libanda. Liba les alikamoko ya choix les alikambo ya grâce. Ce qu'on a na grâce nzambi. Okozwa moi ça malam na vie. Et belé ba échouer na mariage parce qu'elle attaque alanda qui sentiment, alanda qui influence abatu, alanda qui amour intérêt, lelo oyo akomi ko ganga. Pour ko vanda yo moko kuna okena batu. C'est biso tokoya ba inviter to lati ba costume to meli to lié. Mais o makambo ke mona landa koza yo moko.
Vous comprenez? Ezala mwasi, ezala mobali. Serre son tongo lungu au bala. Tala mobali nini ovanaï. Étudiez bien pour ezala ke au bandolo bakeno na beti libaku mabe. Lelo autres au la plupart abattement divorcés parce que ça qui choix mabe. Mariage de Kolabiso. État lié abala jaune, abala noir, abala mwindo, abala pembe, wana eza choix naï. Vous comprenez? Eza choix naï ata bali libanda mboka ba sœur église. Bokenda nde ko lukanza mi bokenda oluka pasteur ti. Pardon. Bokenda oluka pasteur. Pata mo like. Koche like li bo pasteur. Ah. Bon yo tiki mi bale bena sido landa pasteur c'est ba sœur wala nyisu ba yanza. C'est ça. Ba misu ba missionnaire à diable bazana kati. La séductrice c'est belé. Ba que l'église au diable tindaka. Vous comprenez? On a déjà intercession. Pour l'intercession de moment na ba fin. Attends ben na na biso na kati intercession ba sœur bandoki ba ati. Ba ko za la pe belé ba batami wana. Suso bali mo sandoki. Asali so mariage nocturne au Sambo. Akab abalaka sidonienne nani. Jézabel sorcière a réussi que ça s'accable un roi moi n'ensemble mariage nocturne. Obi moi si soit sali so mariage nocturne moi sandoki. Au coup ta mobile pas unika sous vêtement moi si ni. Non, les abolingo. Et bilo mususu za devoir et moi si. Oui. Devoir et moi ce comme ça mobilité. Ah. Basi so monia ka likolo mobile. Étudier bien discerner bien lo koneza ko animer. Moi je pense toujours normal. Na poto normal pour bakuta ki na mibale ba yuma ya o aibi lo batsambe. Ya diaspora. Ya diaspora. Et pour mibale mingi ya diaspora lo kwa ba o sambela te. Ba o sambela ka te. Nous avons des conditions. Il faut qu'on s'embelle à toi, poto. Et à paradis. La France n'est pas un paradis. Les États-Unis n'est pas un paradis. Les États-Unis sont perdre ma faculté. Non. Tu dois prier. Nous sommes capables de faire partout ici qu'on a dit. Pourquoi on dit priorité Zakayango? Priorité Zakayango, bien sûr, la logique et la réalité. Mais avec Dieu, Dieu est capable de canaliser, Azap est capable de fungoler la porte au canalité. Bazo limiter nous ambe ba sambe la té, ndozo mona bazo kende na ba pratique mususu. Ba mona binoka ba ventier. Ba toano yamba ba pasteur ba ventier. Mais er malade roya. Ton problème comme Nathalie qui évangéliste moi comment ainsi au numéro na été. Oui. Effectivement, voilà tembesi là. Na ebisio bato poto na baza compliqué. Mais ne ba kitara era alikam. Wana en tout cas robosa la kiye mutakomaki akomata ki passer le mois kuna tala choko. Ba finga kanga na ebisio. Na ebara na sabino nini o finga nganga nzambe. Baba tika ye di ba no finga bino. Effectivement. Confusion. Donc les confusion mais hier super ba finga e. C'est ça. Donc nous surtout au sala to Rolanda ngote, ibiso photo continuer ko sala, musala nzambe peut-être à cause de la servante lobby. C'est ça. Ngai na bando pasola ba fiche. Ya ba campagne ngai yo. Nala ye luka makambuti. Na yi matumoli songi ndo mona sa awa. Na ki mutama tumoli makasi et puis so la ngana ki grand tongue. Na yi ko tonga. Ya onza mapesa kimia na bonzambe. Na zo kimia makasi. Obi même na famille nanga bato belé bandima nga ndo benga sango. Mais lelo ba omona na okamba église ba miracle zo salema na kati église bato bazo bongo la mitema ba guérison zo pesama et belé bandima ati. Na famille so botami botama papa moko maman moko mais vous avez le même état d'esprit. Vous avez la grâce moko ti. Ba msupe ba go bonga avant. C'est ça. Mais ba monde ba sisi ko bozia ko bongati. Nzamba ko permettre bino bobongi ya bosali pe loti. Mais muto e ko bonga na sima na bino tout a sali makambu o bino botika la bosalati. C'est ça. Loi ya nzambe za compliqué. C'est ça. C'est très très compliqué. Au moni David même tant Goliath azo tungisa bana Israël. David a ebisi bande konaye. Ngana okoisa Goliath. Bible loyiba ndekone ba yini David. David a tali loko ba ndekonanga ba minimiser grâce nanga à se séparer na bango. À se séparer qui automatiquement. Donc dans la vie frère, sœur ozola nanga papa maman, muto ako croire na yo te, se séparer na yi. So monika muto ça ba comparaison na yo. O sombi boye pe il faut que nga pe na sombo monika mutu ba langage ne ezake égal
ils ont une égalité. Nayo, il faut se séparer la mouton à cause de la près que ça l'homme déjà par rapport au message on a eu liban en Zambie. OK. Tozon kana on mettre on a kita mataka ka ah. Mais kalamba ya zolo baté mais côté mususu o ya Denis aza vraiment na kosilika makasi surtout likambaloba ki obakoki ko kangisa ye na minute muke tozon na multitude na émission ya Denis ezo sala pe que ba na Nzambe baza quand même déçu na ba comportement ya basai na Nzambe surtout ba balika na YouTube ko lo bani. Est-ce que vous avez un peu de YouTuber comme problème il y a Erana. En tout cas, on a dit ça. Maman Cynthia, YouTube, ils ont raison. Et même bien sûr. Mais il y a des gens qui utilisent ma casse. Donc, au-delà, c'est ça. Pour ne perdre et le côté surtout ça. Mais ça, déjà sur le terrain, là. C'est la visibilité à travers YouTube. Backlash. Effectivement. De tiraillement. On a vient à biso de Nilesi. Vieux on a so landié. Musisa muto ego katana actuellement. Au raisonner, au bloqué. Tant que c'est bloqué, au sali AVC. So la dit vient la bissoire. A commis un homme inexplicable. Tu dois comprendre que et l'on ne se carne quatre dans moto. Ce qu'on t'a les bandits souka au craqué. Donc tu dois battre banana ensemble. Mais bon tiens ma bonne délit. Tu n'as prié pour la dénilis. OK. Jusqu'aujourd'hui. Na prié pour la dénilis. Mais là que ça la passe attends tu prier maintenant moi ma camerouse sur ma casse. Mais tu l'embattre la Bible dit prier jusqu'à l'exaucement. Prier sans cesse, prier jusqu'à l'exaucement. Nous sommes tes akal lubanza. OK, donc, parole est vendue, on a des missions, on a ceux allés pour prêcher. Combien de bateaux à bon la montée? C'est le diable. Denis Lessi vient à Bisson avec beaucoup de respect, d'abord pour Azan Nkolo, mais Makambu, Oazo Sala, Tozo et Baté, il y a coupé sa explication derrière nous. Babi, la sorcellerie, ce sont des choses inexplicables. Il faut comprendre le fonctionnement de la sorcellerie. D'ailleurs, il faut la sorcellerie pour le fonctionnement de la ou soit une ambassade grâce à travers l'esprit de discernement, comment la sorcellerie est fonctionnelle. Mais bon, tu es bien, vous allez sous contre succès parce que bêta qui peine comme Joël Francis a que bala calamité tout le monde peut dire bala. Comment les gens ont un problème c'est la vérité belé. Cause la source les gens ont un problème véritable IGF et Zali jugement dernier. OK. Alors bien IGF ba pasteur. Le vrai IGF c'est notre Seigneur Jésus-Christ. Parce que c'est lui qui voit partout. Il y a dans monde partout. Azomona na minito na sena mai azomona kamoisa ma sena mai mais Denis na sena mai na no pese formation makambo ile kakona azana mutute na sa mai mais je sais que ça mona partout zo contrôler le monde entier espace nyonso eza maboko na ye ongana babo bato ko banga muto banga ese kata musavi na ye mabe muto banga pas zati donc le problème c'est quoi notre vieux là il faut tout bon de la Nzambe azongi c'est une raison aza hors de lui bato pe ba yambe ba sa liso Koyambe ça le problème était bato yambaye bazo ba vie bazo ba mbongo et ainsi de suite. C'est ça. Et puis mingi ba landa po ba matsa ba chaîne na bango tout ça mais yango tende za li tombe pa lanza. Po biloko wana to kolekana. OK. Mbongo mituka basi ba compte na banque 500 page de YouTube. Nyonso ekoleka mais la parole de Dieu restera toujours. Amen. Tozongi siko na mamna biso oyo il fallait to Luc chapitre 10 verset 31. Bible lobby très important. Merci beaucoup. On dit qu'on canalise temps. Nathalie n'a combat Jésus-Christ. Jésus reprit la parole et dit: un homme descendait de Jérusalem à Jéricho. Il tomba au milieu des brigands qui le dépouillèrent, les chargèrent de coups et s'en alla, laissant à demi-mort. À demi-mort. Verset 31, c'est que ça en passe. Un sacrificateur qui, par hasard, descendait par le même chemin, ayant vu cet homme, passa en outre. Deuxième personne,
un lévite qui arriva aussi dans le lieu, l'ayant vu, passa en outre 2 personnes. On comprend? Mais Bible lobby, 3e homme, Ezakinani, un samaritain. Bible bengié, voyageur. Moutoyo Azaki na Jérusalem. Azaki batu faut baye d'abord histoire ou bien pour admir alobar. Mouto amuta Azaki na Jérusalem. Mboka yakimia, mabimir Jérusalem, aken na Jéricho coûter ba problème. To boyité. Jérusalem et mboka kimia. Mais Mouto Azaki un homme d'affaires qui commerçant. Atali ba faire Ezaki un peu kolala, atali na optique abino son avandi bo faut faire ça la mouvement. Moutounyo son avis mouvement et dans la moutou. Même Nzambe, tant atala qui fait pambola Abraham, aibisaki en Abraham, va-t'en, sors de ton pays. Bima la patrie na bima la Mésopotamie po et si ko okengana Nzambe na ko so grand na pambola. C'est ça. Na vie bien aimé, mouvement et déplacement eza mabeti. Mais il faut nous Nzambe apeso ba directive ya kolanda. Mais moutou asala ki idée malamu. Azaki courageux, ya koluka kobima Jérusalem pour na kokende na contre mususu pour na osaba faire. Mbisela dakesika ma ezochola. Alors tant azui direction ya Jéricho, malheureusement azaki direction ya nzela ya mabe akute na ba brigand. Bible lobi ba dépouiller ki enan. Ba charger ba coup, ba tiki ya demi mort. Dans na parcours na ye azaki chemin ya mabe. Na chemin na kute na batu. Ba dépouiller peut-être ndeko zola na ngai nzela nini oyo landa le lokutela ba nani ba dépouiller vina yo ba dépouiller yo ba longolo nyoso ba longoli bozui ba longoli mbong ba longoli kitoko ba longoli kobota ba dépouiller vina na nini o comme le quoi moto après avoir causé la dépouiller Bible lo ba charger ba coup o kutela ba nani ba peso ba coup na vie vraiment parce que nzelo landa ki ezaki nzela ya Nzambe te. La Bible dit c'est l'Éternel et Dieu qui dirige les pas de ses enfants. Ceux qui osent la directive en Zambie, c'est très difficile au coin de la brigade à parcours. Mouto alanda qui chemin nzela yemoko tale sikakun. Akuta ba charger bakou. Bakou azui et tika à demi mort. Bato belé mama sensa. Bakuta bakou na vie. Bakoma par terre. Parce que la ndaka nzela mabe bato kutanga na bango ba bete baku atikontango tikala par terre bongona na edayo. Bible lobi un lévite aleka na moni muto na la oli asungai asani alekani. Peut-être na moments au traversé très difficile, moment moko ya passe, moment moko ya douleur, moment moko ya kolela, ya souci na otali sont bien aimés. Bateau peut-être au tchaki moteur ba ko sungo so ba sunyote, c'est la volonté de Dieu. Nzamba permettre et ça la mabongo. Nzambe à permettre et ça les mabongo bien aimés dans le Seigneur. Yeba ke Nzambe ayaka kokiti sa faveur na ye, grâce na ye na moto oyo azui ba choc na vie, moto azui ba coup, moto atikali par terre. Tant on moni que c'est fini, c'est par là que Nzamba telemaka. Deuxième personne les kala ki nani, Lévite. Lévite alekani akuti moto au lieu ayokele mawa, alekani akotaki. Troisième personne babi ezaki voyageur. Un samaritain. Tant où il y a moni moutona yoki mawa. Bien aimé na otali son de kozola nangoza ba problème. Nzamba kotinda un bon samaritain na nzela na yo. Peut-être ozola nanga l'état moko ya moitié demi mort. Oza kola la par terre makamuto lala ba faire ba relation mombongo santé tout et comme kola bien aimé balobi muto zaki à moitié mort. Tala atal lelo oyo kufina nute le kolozo pema. Nzamba za capable de sa faveur na vie na yo. Bible lobi na proverbe 8 verset 35. C'est lui qui me trouve à trouver la vie et il obtient la faveur de l'Éternel. Maman, ozana faveur ya Nzambe ozola nangai. Yo mutu ba choka, yo mutu zoba ku ya vie. Faveur ya Nzambe ozaliko na yo Nzamba kotombolo. Samaritain wana ayokel mutu wana mawa. Pe azub huile atiena ba pota na vin. Atie na kacha punda ke na eti na mboka pesi na maboko ba docteur. Aloyi bo soigner mutoyo. Bo sala nyonso na ke voyage na sisi makamlanga nakoya ko futa mbongwana. Cela montre que le bon samaritain c'est Jésus-Christ lui-même. Amen. Il est l'ami fidèle atika ka mutute na étape ya kokweya. Soka kuti mutoyo azwa ba choc na vie, azwa ba coups et blessures. Akuta bato ba koma par terre.
Yesu atelemisa bango. Ya on hôtel ça ndeko mozola nanga, ozana problème à stérilité, ozana problème ya chômage, ozana problème à libala, ozana problème ya stabilité na vie. Ba combat ya butu, olala kate na butu, basi ya butu mibala butu, eza ba coup, eza ba frappe. Ya monde de ténèbres so on néglige yango comme par terre. Non, s'adresser na muto zola nangai, ba faire union ce bébé comme par terre. Le bon samaritain c'est Jésus-Christ. Yenda koya ko tombolo lisusu parce que étape oza nangwana eza ya yote. Eza bakambo kuté nango na parcours à vie na yo. Okuté na bato ba dépouiller yo. Okuté na bato ba beto ba ku na vie. Okuté na bato ba tika à moitié mort. Mais Jésus-Christ est le bon samaritain. Il est là à mandater ngana prier les bato nyonso o bazo ba choc ba dépouiller bango. Obiton tolo ba dépouillement. Eza ko vider mutu. Au tikala vide parce que muto homme d'affaires ozaki na makambo et na mbongo yaki na biloko na ande ko lokesika mouvement pays nini esika nini akoko kozwa mouvement ba faire na ye peut-être ozola na ngai na parcours ya vie na yo bien aimé olanda ka makolo na yo makolo no le kutan sur la banane olanda ka ba direction motema na yo lelo osuki wapi mais nzamba zo bisanga bwa ki yo tatiki yo te. Il suffit seulement bien aimer ozo courage. Ozo courage. Ya ko benga to bon de la pona yo. Jésus-Christ est un bon samaritain. Ndeko yo azala ki désespéré mais Yesu ayebaki. Oza par terre. Le lozo mona muto sunga ote. Le lozo mona muto côté la ote. Jésus-Christ au côté là yo. Yesu au katalika mona yo. Yesu ko kotalika mona yo. Pe akope so solution. O kufa lelo te. Amen. Maladi wane ko longwa. Ozo musala, okoma stable na vie, okopambwama, mbana bakokota na libumu nayo. Ba fero ekangama, mombongo ekangama, okozonga na mouvement. Ozonga na mouvement. Et là on senga no il faut tika maintenant Saint-Esprit abando tambusa yo. Ko tambusa vie na yo mo côté. Soto tangi na Bible na Jérémie chapitre 3 verset 13. La Bible dit reconnais que tu as été infidèle à ton Dieu, que tu as dirigé tes pas ça et là vers les dieux étrangers. Voilà. Ndeko a dirigé qui papa naé mabe akuten nalikama ya babandi. Vraiment. Surtout les serviteurs de Dieu aussi. Jeune surtout dans 1 roi chapitre 13. Jeune prophète a sala ba miracle. Mais vieux prophète a bungisaki nzela. Ba directif on nzambe bisaki nzela o keeli. Eza nzelo ko zongela te. Mais jeune prophète, le vieux prophète a trompé qui est nzela o a kendelaki, les appels nzela zongelaki a koutani na lion, na nzela lion bomi parce que l'anda qui va directive y a monté mané. A komaki dans un certain moment charnel. Parce que on nzamba bisaki asala asali ya moti, mais asali décision monté manae a koufi, jeune a koufi avant pour la nini, banzela oyo ya monté manae. Mama papa zola nangai banzela oyo landa batu nini okutana bango pe batika ona nini okutana na nani na vie ba dépouiller na nini nana peso choc na vie nana dépouiller maintenant otalisa yo oza na grâce ya nzambe faveur ya nzambe okitaliko na amen yebake soki ba choka ote soko zui ba kuna vite moye faveur ya nzambe ya ezati faveur ya nzambe kitelaka muto yo azwa ba coup ya vie azwa ba blessure azwa ba choc ndeko zola na ngai yebake oza candidat ou soit oza candidate ya faveur ya nzambe Yesu akokitsa ngolu ne likolo na yo bato baleka ko à côté bato bamona ko pamba na prière kaka na kombo ya Jésus-Christ miracle kolanda yo amen donc dans ça disposé nzambe bisinga pona bato baza dépouillé bato baza choqué na bato bazui ba coup ya vie ba o batikali par terre nzambe bisinga c'est la bango service na bonde la pona ka na bango Jésus-Christ de Nazareth à hôtel Misabino. Amen. Donc il y a un message il y a des collabs ban nzambe. Na sur vraiment message za capté moto nzambe nzambe ya pambola yo na mona ki affiche semaine au nini ezali na église et puis maloba poto. Merci beaucoup tozana conférence de maturité et de réveil. Et ça vendredi et samedi les 15 avril 2022, tozana commune Yangalema, na quartier Kamunganga, na arrêt Kamunganga, avenue Diantela, numéro 14. Conférence wana Nzambe Muto à permettre Esalema pour na ko mema un peu de réveil na bana Nzambe.
Et au Salema, vendredi et puis samedi, à partir à 8h, bah, serviteur de Dieu, bah, servante, bah, ouvrier, bah, disciple, bah, diacre, bah, diaconesse. Au Salema, quand on chante, il y a quand la conférence, un plus et au Salema. Mouton ko animé ango. Hôte d'abord ezanga, mais mouton ko téléma sur l'apôtre Alain Badianyama. Apôtre Alain Badianyama, mouton zali, orateur, il y a 2 jours, vraiment, bah, en Nzambe, na bengi sibino. Adresse ça aussi ezaka obele moko na commune ya Ngaliema na arrêt Kamunganga quartier Kamunganga avenue Diantela numéro 14 to parler nini l'art du potier yango des locaux to kolobela na fungola ta 30 secondes nzambe moko za véritable potier nzambe moko nda sala nyonso toto lobi potier eza muto asaka ba art za na télé na ye. Mais tant que nous avons Jérémie, Jérémie Kende, va dans la maison du potier, descends dans la maison du potier. C'est par là que je vais te parler. Pour montrer que Dieu est partout, mais Dieu ne parle pas partout. Il y a des endroits où nous avons préparé pour alobela, yo ou soit ndekomusus. Ndenge salemaki. Donc Jérémie comme nanda kwa potier monique, potier zaki na argile maboko, mais ba tour bando sala et bando simbati. Donc c'est un peu ça. Biso ba serviteur de Dieu. Toza lokola ba argile na maboko a potier. Toza ba vase ya ndenge na ndenge. Donc soki no ba sisi ko lamba yo te pa na Nzambe. Ko yela ko bimate. Parce que na kati ya télé ou bien na kati ya laboratoire, toza na 2 étapes. Étape ya traitement puis une étape ya exposition. Soki ba sisi ko traiter ko travailler loko, de ba bimisaki loko à la portée de tous ou bien ba exposant. Biso pe basala Nzambe toza bongo na kati ya télé ya Nzambe il faut accepter Nzambe asisa ko sala tour na yo alamba au bien et puis Nzambe moko obimisa. Mais malheureusement aujourd'hui nous avons des serviteurs de Dieu ba bima na télé ya Nzambe avant le temps yango moni ba bimi avant ba zo disparaître peu avant donc muto Nzambe abimisa kaye amemaka ye ti atteindre objectif na ye. Donc c'est un peu ça ya muke ba o bazan bezo ba ya okota la profondeur. Boya les 15, les 16, à 8h, na Kamunganga avenue Diantela, numéro 14. Ok. Merci, évangéliste Ekouchou. Tu commis vraiment la souka. Prière pour la voiture sur la division. Nako rappelé, Nzambe bo s'abonner massivement pour le compte YouTube Nabiso, évangéliste Ekouchou TV. Tous en a forte prière. Merci beaucoup pour la maman Sainte-Année, Azako Ravité Biso. Naba lien. Merci beaucoup, Nzama Pambolo. Bo s'abonner massivement à évangéliste Ekouchou TV. Bon, mon photo n'a pas s'abonner. Bon, la forte prière. Au Ngamoko na memakayango. Bien aimé, ndeko yamba dans Jésus-Christ était. Nasima prière oyo na koyambisa bino Jésus-Christ. Simba motema na déclaré pour nayo. Na déclaré na combat Jésus-Christ. Le Dieu des miracles, le Dieu qui agit de près même de loin selon Jérémie 23-23. Maman wazana problème na libumu. Miracle salema au nom de Jésus-Christ. Papa wazana problème ya appendicite, wazana problème opération, ya myome. Maladie ya sucre, tension, vertige, fièvre. Maladie nyonso ya mot de ténèbres. Oye vandi na nzoto bana nzambe na pengani na kombo Jésus-Christ pe na sengi moto na nzambe kita na vie na yo ndeko nyonso ozolanda prière o nzambe langa saelo miracle nzamba longi so bitumbo zo telema ba porte vine fungwama makila na eso bomba moko na bino bomba bandako na bino e bomba esiko bobimba e bomba ndekolanga kapache e bomba makambu nyonso ya ye au nom puissant de Jésus-Christ nzambe pambole mission o emema 1 plus na bana na yo na kombo Jésus-Christ amen amen nzambe azoloku ndekona no yambi Jésus-Christ c'était répéter simana biso Seigneur Jésus-Christ na fungoli motema nanga na yambi lokwa mokonzi pe mbikisi limbisa masumu nanga koma kombo nanga na livre de vie amen amen nzambe azoloku Nzambe apambola équipe technique ya Capage Télévision na bato balandi biso bo partager des émissions bo aimer bo s'abonner par évangéliste Ekouchou et ça va vraiment bien. Écoutez prochainement dans le numéro SK. Bye. Appelez-moi. L'homme de Capernaum. Appelez-moi pour la deuxième fois. L'homme de Capernaum. Donc tu as pris sa cosmétique. Sur le robin de pain. Peau. Pas 2 semaines. Donc tu as pris sa cosmétique. Tu as serre. Ah, des solutions. Appelez-moi. L'homme de Capernaum. Docteur Brice. Martina.
Papa des semaines, il connaît le poisson il connaît. Docteur Brice, Martina. Papa des semaines, il connaît le poisson lui connaît. Il connaît le poisson lui connaît. Docteur Brice Martina, qui c'est là, papa, 2 semaines. Ozala na problème, yanduta, tampon, tache noire. Yo moto poso koma yo lokola ya ngando balia yo bambongo epa ba mama fode te ba papa ba bomba bilongi bota la jeune cosmétologue ye oyo papa 2 semaines na 2 semaines na pamba yo moni changement ozana besoin ba benda yo mwa bassin ba sala yo taille acoustique ye wana docteur Brice Martina papa 2 semaines boyika ya loposo ye oyo olingi temetise to yo lingi pono na ya ngolo botala ndenge ya salaka bato papa 2 semaines aza fin azo traité pe lisusu ba maladie mususu akoloba na télévision te toza bongo na commune ya Kitambo na avenue Ntelo numéro 269 juste kaka na maison communale ya Kitambo oza mobimba e bongo na changu ba lobi adresse za se moko ke baba kosa yote toza bongo na Njule Sainte-Thérèse couloir Zénith avenue Kinzau numéro 28 oza mobimba boyika ya loposo ye oyo il connaît loposo lui connaît papa 2 semaines Kimaki Kakasi Sabidimbu Yaba docteur. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090 ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, les robes de soirée, les sacs, les chaussures, les perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur +614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Capage TV. Capage TV.